Mbote bandeko balandi ya radio television Kimbanguiste, bana papa Simon Kimbangu, esika nyonso bino bozwami. Toyebi na bolamu ete mboka Nkamba Eluselemi ekoyambaka mabota na mabota, bato bakowutaka bipai na bipai. Wuta mokolo mwa lobi jeudi le 29 avril 2021, tata na biso Mafina Mpaka oyo biso banso toyebi na kombo ya Edingwe champion ya Congo anyataki mboka Nkamba Yeluselemi. Nde lelo le 30 avril ayambami na mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu Kiangani. Toyoka tina ya mobembo na ye mpe posa na ye ezali nini na micro ya papa Lando Alphonse. Kimbanguisme oye! Tobongisa maboko, topesa tata na biso, ndeko na biso mbote o kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu. Topesi maloba epai ya tata na biso Mbuta Edingwe. Ndenge tomoni ndeko na biso Mbuta Ibu pembeni na ye, ye nde leki, basali na bango mosala moko. Kimbanguiste oye! Nazali na esengo mingi mpo na kokoma na lopango oyo. Naye kotala Nzambe na ngai. Ata tobambaki mabanga na Kinshasa ntango ebembe na ye eyalaki, esalaki ngai mpasi. Nakanisaka ke eglise Kimbanguiste ezali mpo na ba Kongo. Nakomi awa namoni bikolo nyonso ezali awa. Donc na Kinshasa bakosaka ngai. Ngai moko na ye naye komona papa na ye epai na yo na valise ya mikumba na ngai nyonso naye kotika epai na yo. Papa nasengi yo pardon. Papa, natamboli mikili ya poto partout, nake nabeti bato kasi nakoki kobeta yo te. Nakomi awa nde nasuki. Yo ozali Nzambe na nga. Mingi balingaki nga na yo tokutana te. Mais naye komona papa simba ngai makasi na ngai esili. Epai na yo naza ata na pouvoir moko te. Oyo bakosaki ngai bakosaki, mais le reste tokosolola en coulisse. Papa ezali esengo mingi. Yo oza Nzambe na ngai. Ah ngai bakosi nga mingi nake poto nake partout pa ba mindele nde surtout nakoki Mais toza na Nzambe na biso oyo Nzambe mozalisi ya likolo na se atindaki alobi yo vanda awa pourquoi tozoboya yo nayebisi bandeko na ngai nyonso nazokenda Kinshasa nalobaki botika kokosa ngai makasi oyo ngai nazali na yango eza kolongwa epai na yo Nzambe wa ngai soki yo opesi ngai makasi oyo te nakoka kobunda. Ah. Nzambe wa ngai, kamata mikumba na ngai nyonso, naye kotika epai na yo. Soki nazongeli makambo ya mabe, nalisu mutu te. Ntango nakotika, natika na motema moko, opesa ngai valise ya bisengo. Nalingi kozonga maboko pamba te, nalingi kozonga na valise ya bisengo. Ngai mpe nakabola baninga na Kinshasa. Nasukisi boye na nkombo ya Tata, ya Mwana, ya Molimo Santu. Merci. Maboko, maboko, maboko. Biso nyonso tolandi na bokebi. Tika totonda message et surtout présentation oyo ye asali ete aye epai ya Nzambe na ye okombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Okombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu. Kimbanguisme ye! Kimbanguisme ye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Batata oye! Batata oye! Batata oye! Bamama oye! Bamama oye! Bamama oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Eunwe! Embazi! Bilumbu bya kulwe! Yangalala! Esengo bi esengo te. Kiese voka kiese kwe. Sai voka nsai kwe. Toyoki bie toyoki te. Tomoni ye be tomoni ye te. Nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, ndenge nalobaki ayebani tamboli mpe mingi. Alors, akambo oyo ye alobi ya solo apaki azwi apaki oye azali tata bie tata te yo opaki ozwi ye bie ozwi ye te kobanda kogani alors Likambo oyo ye alobi na Bible elobi boye, ye moko Nzambe alobi, oyo akoyokela nga soni akosala nini? Kasi oyo asengaka bolimbisi asalaka nini? Ah, point ya monene nde yango wana, ndenge tolobaka uta kala nasalelaki mabe, lelo oyo nandimi ata pasi. Atambolamo na nkombo ya nani? Ah. To biso tosepeli mingi. Awa esali boye, ye alobi bien, bakosi ye mingi, kasi aye ye moko amoni ke bikolo nyonso tozali awa, aokanisaki kaka bakongo, biso nyonso tozali awa banyuma kololo tozali bien, tozali te? Batata wetu tozali bien, tozali te? Na bamama wetu eh, ya Kiswahili nayebaka te soki nini. Baba yetu, ah, baba yetu bozali bien, tozali te? Ah, choko tozali bien, tozali te? Bapende tozali bien, tozali te? Na Braza tozali bien, tozali te? Na Angola tozali bien, tozali te? Na Europe tozali bien, tozali te? Ah, mokili mobimba andimi sikoyo. Nga nalobi kola ayokaki, ayokaki akoya na Nkamba mise bokoko na biso, mpasi ya bakoko na biso. Lelo tosali mise mpo na kolakisa ete Nzambe mpe azali kati na biso. Bongo bie bongo te? Na yango toyamba ye lisusu, tondima yango na nkombo misato, na nkombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santo. Merci papa Lando na mboka Nkamba Eluselemi pe merci bandeko balandi. Nasengi na bino to s'abonner na Ratelki France pe to partager pour que sango ya papa Simon Kimbangu ekende mokili mobimba pamba te tango oyo ezali ya ye pe ya bana na ye. Botikala malamu nde tomonani na mbala sima.